Esekisaka pourquoi? Parce que namona nga makambo ya sika te oyo la duchesse alobi. Si. Il a dit seulement que la vérité. Tu vois, alobi na ye mabe te, alobi ba réalité oyo se passaka na monde na biso en tant que artiste et comédien. Moi je vécu ça. Tu vois? Ah, donc, Nga toi aussi, tu as namona vécu yango, ça. ouais, namona yango, nabima même mpe na bamama oyo la duchesse alobi. Oh. Moi Rodrigue namona yango. Soki mutu azo se sentir à l'aise na ki lesbienne na ye, pourquoi est-ce qu'on omema yango ti na internet? Bosala yango en cachet, obimisa yango na internet pourquoi? Bakombo ya bato basite na kati ke baza ba lesbienne, c'est que ye mutu asite bakombo na bango po babi ndoki ayebaka moninga na ye ndoki. Moto asila na ye kala, asila kala, sila aza ata na eloko te, alukanaka te. Moto akomi koluka nini? Visibilité na bacomédien bakimi yo, esopa yo. C'est le scram biso toyeba à l'époque, c'est le scram odiembela sikoyo artiste comédien, puis oleki artiste comédien adiembela yo, esopa bino. Sikoyo okota likambo par rapport à quoi? Yo oza musicien, bafali okoki bango te, bawela solo okoki bango. Asengi kutu Innocent boyaki anyongeli Innos. Voilà, bienvenue sur Congo Source TV et bonjour, bonsoir, ça dépend à l'heure à laquelle vous nous suivez, vous captez mon émission Liboulou Abastar, Liboulou Abastar et Kamamara Bongo, la humble chroniqueur Nabino Congo, aigle de la presse. Là, je tiens directement à remercier les boss, les patrons de cette chaîne, Jires Mboni, Motema et Maman Karine Mboni, l'homme selon le cœur de Maman Karine Mboni depuis États-Unis d'Amérique. Là, je vois directement Trésor Bateko, ba manager na biso et Thierry Ngimbi, Thierry Ngimbi motema ya Sarah Bateko depuis États-Unis d'Amérique, précisément à Dallas. Naza bongo na invité na ngai RH Mukanzu, aza confrère na ngai na tous les deux côtés, côté média, côté lisusu presse tozali, donc artiste comédien, journaliste chroniqueur. Donc avec mon invité nde tokomeka kobeta mwa ba actualité oyo ezo dominer sur YouTube, ezosila te, oyo Mike la Duchesse afungolaki page. Balobi etumba na etumba eba ba comédien. Donc ba secret oyo ebombamaka lelo soki okomi kobima, tokomi kodécouvrir yango. Là je vois directement Christelle Tate, Tate, Tate depuis Paris, Christelle Tate Kitoko depuis Paris, moi c'est Kitoko. Bonjour RH Mukanzu, j'espère que les fongoli. Merci beaucoup à toi mon confrère Nabi El Matador. Nicolas on a aidé après de boire on a chaîne voilà. Ya solo wana. Vraiment. Après ça va pourquoi boire to boire on a chaîne wana. Ah chaîne wana. Chaîne wana ba sosa ba tout bien te. Ya solo wana. Monte awa tozana ba ba ba. Ba mona nyonso eza Ouais, donc. Merci beaucoup à tous mes fans qui nous suivaient de partout. Donc là je vois directement mon vieux Blanc Sing Hervé depuis Londres balobi. Pire vieux, il y a Petit Naïe, pourquoi pas toi Sandra, ma sœur, maman na Christian, bah oui. Il ne fut pas comme les autres. Hein. Merci à tous les internautes. Bah, on a biso na moment oyo en ce moment, bah, fan nyonso, bah, vrai, vrai nanga. Bah, on est sur la RH Mukanzu, malgré, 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 mais vous êtes toujours là pour moi. Je vous aime énormément. Donc, tout ça, awa, bah, oui, tout panzaka ndeke. Vraiment, tout panzaka ndeke yango. Donc, RH Mukanzu, ah, mingi, mingi na libula basta, na lingaka mingi mpe moto abetaka mwa source, po kombo chaîne nyonso eza Congo Source TV. Donc, na moto obeta mwa ba makati mwa moke ya invité na biso plutôt démarrer. RH Mukanzu aza nani? Aye ko embrasser carrière nini ya comédie na ye na to pe na ya mambo ya média na année nini eloko nini epusa ye asala yango. Soki totie na côté presse, RH Mukanzu abanda ko bulaza lokwa nani po lelo akoma na nzela oyo. Merci beaucoup. Dans ça, la synthèse rapidement. Donc, RH Mukanzu, Aza, mon vrai nom c'est Rodrigue Mukanzu. Naza Mwana ya mama na nga Sarah Ndiaye na papa na nga Théo na Kweti ndeka na lobaka na bino à tout moment. Donc eza pour la première fois que naleka na Congo plateau Source oyo, TV. Voilà. Mais na ba chaîne mosusu déjà na lobela sur yango ba fan oyo nga bayebi nga déjà QRH Mokanzo. Donc mosala na ngai ya théâtre tout comme mpe mosala na ngai ya presse ya chronique, eza théâtre, eza don, eza eloko moko ezalaki da kati na ngai, Nzambe apesaki ngai. Bon, nazalaki toujours na ndako na biso, mais ntango naotala mpe baninga bazoleka, vu que ezalaka da eloko eza kati na nga, je me disais à tout moment que non, nga mpe faut na affronter yango, nga mpe faut nasala théâtre. Et jusqu'à ce point namekaki mpe kosola na baparent na ngai, tout et tout et tout. Mon père ne voulait pas que nakende kosala théâtre. Faut mpona bango bamona théâtre eza eloko moko neti ya biloko moko boye bavaurien. Si. Mais en réalité eza bongo te, tu vois. Mais namekaki kotalisa bango baréalité mpo bacomprendre. Mpo na presse, presse eza passion na ngai. Moi, je fais du FASIC, naza na titre, eh. Titre, Naza ya licencié. Naza chronifuati te, naza journaliste d'investigation, tu vois. Tellement mona YouTube eleka na Fasik, bino boza côté basé na mambo etali politique. Kasi yango nalobi, naza journaliste d'investigation. Lokola YouTube eza na bavitesse nango moko eye nango, biso nyonso tomibwaki. Biso nyonso tobwaki. Nga nakendaki IFASIC, non pour que nazala journaliste d'investigation, nayebaka te ke na IFASIC, nakokaka IFASIC babimisa bajournaliste. Ok, nayebaki kodifférencier te ke non, il y a un journaliste d'investigation et puis il y a un comment, chroniqueur, tu vois. Chroniqueur, oui. Nayebaka te. Ntango nakomi na IFASIC, on nous a expliqué ça, que non, ah biso toza mpona boye. J'ai vite compris, ah, c'est que faut nasala G3 na IFASIC, après A1 naki na INA. Mpona INA kuna tosalaka animation culturelle. J'ai fini à l'IFASIC. Maintenant nazozela année prochaine pour que na débuter na INA. Nasalaki des inscriptions, nazozela lui pour que na banda. Voilà, yango nde esalaki non, nase lancé na YouTube. Kolancer na YouTube ezalaki volonté na ngai vraiment te. Ezalaki grand frère na nga moko, RG Kila, que je salue en passant, amema nga na Baraka TV. Ntango osala na Baraka TV na G1, et du coup il a voulu aussi que non, na se lancé na YouTube. Alors na force nazalaka nango, yango mpe nasala nini, nakota kuna. Donc je salue directement Déborah Esengo, balobi moto asalaka RH. Tala, ye abima na moto image ya bien. Kitoko, vraiment. Yango wana, merci beaucoup. Donc tozwi ye mbamo, toengagé, ah, surtout na Congo Source TV, ye moto akobongisa Aigle. Donc Aigle azwi mwa motu na ye. Voilà. RH Mokando, tokota directement parce que awa nde eza boye, nalobela non seulement nini monte na bamambo ya théâtre, mais nalobela mpe na osangisa na tous les deux côtés. Mais en tant que artiste comédien, je pense que tomonaki Mike Kalichat afungoli Bible moko awa. Donc eyindi bapropos moko atenaki ke non, bacomédien balinganaka bango na bango, mokolo akoki mona bana moke, akoki kobima na mokolo, papa mobimba akobima na jeune fille. Donc bazalaka soki tournage esili, bakokende ke bango na bango des années, balekisi ba aire, après bazongi. Mpona yo RH Mokanzu, lelo mpenza tosala analyse moko, nayebi te babenga yango nini, tomema yango world. Mpona yo, omoni yango na ndenge tant que artiste et comédien? Ah, voilà, merci beaucoup. Donc, je peux dire que Bible et Mike la Duchesse, mon vieux à moi que je salue. Donc, et c'est que ça va, tant que la famille la seki, tant que la famille ça n'a pas bien. Tu vois pourquoi? Et c'est que ça va pourquoi? Parce que dans mon anga makambo sikate oyo, la Duchesse alobi. Si. Il a dit seulement que la vérité. Tu vois? Alobi na ye mabe te, alobi ba réalité oyo se passaka dans le monde na biso en tant que artiste et comédien. Moi, je vécu ça. Tu vois? Ah, donc, Nga toi aussi, tu as namona vécu ça. yango, ouais, namona yango, nabima même mpe na bamama oyo na Duchesse alobi. Oh, moi Audric namona yango, tu comprends? Soki alobi yango parce que amoni ke baloba mabe, nga namoni mabe. Pourquoi babi soki omoni ndoki alobi alobi asatana seki aleki na délivrance? Mais je ne pense pas que non, lokola ye aleki na délivrance wana, arrêté kobima na bamama mikolo. Non, ye Ye mpe bazalaki na asala kati. il a dit, ye moko alobi, abi biso baartiste comédien tokufaka na mwa moko 3 4 personnes via impudicité, tu vois. Mais ye moko mpe azalaki parmi bato wana babandaki kosala vie wana. Moto amema la Duchesse na poto ezalaka mwasi, tu comprends? Mais est ce que bazalaka na mwasi yango? Là, je ne sais pas, c'est sa vie privée, sa vie privée na ye, nakoki jamais kokota kuna na vie privée na ye. Mais eloko nalinga naloba eza nini? Soki omoni ke yo oleki na délivrance, ke obebisa kope ya baninga, c'est mieux obenga bango en coulisse entre biso, ofandisi biso, omoni, ah, bandeko, namoni mosala oyo tosalaka, nde tokosaka basi ya poto, nde tobimaka biso na biso, bamama azobima ye mwana moke, namoni eza vraiment propre te, tobongola motema. Elingi ezala bien dans les miables, toza famille, totinga tosolongo dans le calme. Mais koleka na média, Obimisi, expose bavie ya bato. En plus, oyo eza YouTube international. International, etikalaka mpona libela. E oleki na média, olobi, bakomi siko kotouche na bapersonnalité ya bato. Namoni Anse Luzolo, il a insulté mama Kalunga, baréalité vraiment ebele. Donc pour moi, vraiment esali nga bien te na ndenge alekaki na média. Mais oyo koloba ke non, mama mikolo babima na bana mike, ekóma nango bongo. Bagroupe nyonso, bagroupe nga na leka na cité, bakóma bagroupe nga na leka te, na leka na deux groupes, mais nakuta baréalité wana na kati, tu vois. Donc en plein tournage mpe bokokende mpe. Tokokenda biso. Nga mpe naza secrétaire ya groupe, naza secrétaire ya groupe na groupe na ngai. We nakendakenda mpe na bana mosusu, bana na mpe bakenda na bato mosusu. Eza na oka vérité, alobi na ye mabe te. Esalama bon, pas seulement na monde na biso ya comédie, mais esalama partout, même dans des églises. Tomona yango, omoni bafrère bakoma kobima na basœur, tout et tout et tout et tout. Ezala bongo. Peut-être Nzambe alingaki ke makambo mosusu ezalaka hasard te. Eza na bato mpe na kati ya comédie bazalaki na babuzo, banati babalana na bango mpe, tu comprends. Lelo baza ndako moko, babandaki boye, bakutana na groupe, babalana, baza ndako moko. Eza nango mabe te, mais mabe na ndenge ke ndeko alekaki na nini, alobela yango. Eza bavie privée ya bato, akoki jamais koexpose yango na télé, bato nyonso bazotala yango. Siko bakomi siko kotraite baartiste comédien. Donc moins sérieux donc. Moins sérieux pour le moment. Baopesa biso lisusu valeur na biso te. Eza kaka biso te. Soki okei na bamboka, banigérien basala yango. Tomona banigérien, moto ntele abalani, Beyoncé abalani na moto ntele. Ezala nango partout. Bolingo ekipa place te na kati ya groupe. Oui, tokolingana, tokokuta, tuko mpe tokuta na nzela, tokolingana biso, tu comprends. Donc tosalaka yango, eza lokuta te. Mpo la richesse alobi, nga mpe na appuye idée na ye, mpo nga mona alobi naza victime na vivre yango. Et puis namona na bagroupe oyo naleka, he, surtout groupe ya liboso nazalaki, tika kuna nde ndako nango, kuna nde ndako na. Soki bosilisi bango, bazalaka bosilisi tournage. Yo mpo ozwi ya yo. Soki da président azwi ya ye, siko nga secrétaire nazwa te. Ozwi ya ye. Nazwi ya nga ebon. Nani? Bambolobolo. Nani, chef arep azwi ya ye. Bon, eloko ezosala biso bongo eza nini? Vitesse na biso moko. Tozolinga tozala toujours na visibilité na ye groupe sika, mais nazolinga toujours na jouer principal. Alors quand président moko boye oplaire ye, azaki ozaki mwana mwasi kitoko, asepeli na yo, alors yo ozolinga ojouer principal, apropose eloko wana kena bima. Tu penses vraiment ke Oboya te. Oboya te, okosala ngo. Vraiment, tokota na eloko moko oyo oloba wa. Est ce que pena na ndenge biso tu tozalaki na Kini, tomonaki cohésion to boyokani ya mama Kalunga na ndeko otangaki Anse Luzolo, ndenge bandaki kojouer la plupart ebele ebele bango na bango? Mais eloko oyo Anse Luzolo asali, ça veut dire, ça prouve que entre bacomédien, on dirait bakoma moto na côté na ye, na côté na ye, na côté na ye. Tant que RH Mukanzu, comédien mais journaliste chroniqueur mpe na YouTube, côté na wana analyse wana okomona ndenge, est ce que eza mpena bien badivision bongo? Bato bami komona ezalaki mabe ya Mike la Richesse. En plus abimisaki mabe, mais tomoni ke Anse ole ameka mwa kozongisa ndeko nde na mabe, ye abandi mama kosatake, kofinga même mama Kalunga. Kote wana omonaki yango ndeni? En tout cas, place wana vraiment eza propre te. Mon vieux Anse Luzolo que j'aime beaucoup, biso mpe baoyo bozala baidole na biso. Biso toleka lelo na comédie, tokóma koloba lelo etu etu, tozosala mpe bofortifia biso mpe ata na baconseil na bino. Ntango ozojoue, oyepesanga sentiment ah fina jouer le vieux Anse. Donc na respect oyo nga Rodrigue napesa vieux nanga Anse Luzolo, eloko na oloba epai na yo eza juste que non, il faut vraiment koreconnaître kosali mabe epai ya mama Kalunga. Nayebi ke baguerre d'esprit ezala nango na comédie, tout comme mpe na presse, tu vois. Baguerre d'esprit ezala nango partout, mais totala baplace oyo biso tobanda. Soki tozwi bafoto ya Anse Luzolo ya kala, tozwi mama Kalunga ya kala, tomona mpe ke Anse Luzolo oyo akomi lelo na mama Kalunga, mwa différence ezali. Ya chrétien moninga naoka ye moko aka na santé. Eza vraiment propre te. Santé na ye ou pas, ça me décale, moi je suis pas là. Eloko nga na koloba en tant que journaliste et chroniqueur, aso na oloba neti journaliste et chroniqueur, voilà, naosala siko analyse na nga. Eza propre te. Pourquoi? Vieux Anse, oza na mwasi na yo oyo aza na ndako oyo yo opesaka respect. Je ne pense pas ke kolinga motu atouche mwasi na yo, atouche personnalité na ye, ou bien aqualifie eloko moko boye aza mabe. Soki yo omoni ke mama Kalunga aza vilain, aza faux, aza kitoko te, et puis aza bilobaloba, mais sache-le trop bien que il y a des gens, ou bien mobali na ye oyo azali na ndako pour le moment, asepelaka na ye ndenge ye azalili. Donc beauté eza eloko moko boye Nzambe apesa yango na motu nyonso te, tu vois. Apesa moto mosusu aza kitoko. kitoko makasi, mosusu aza kitoko te. Bongo mais moto na moto aza na badon mpe bapotentialité nini Nzambe apesa ye. Koloba ya Mama Kalunga, yango esalaki Kalunga azala lelo oyo azali. Oyo aza lelo. Tu vois, Mama Kalunga, soki aza bilobaloba, moni nga nasepela na Kalunga na bilo. Sikoyo soki aosalaka bamakambo nde alobaka na esekisanga makasi, mais nayebi ye vraiment te mpo nazwa vraiment temps kofréquenter na ye te. Mais nasali na ye deux tournage mpo na joua na Mama Kalunga. Nayebi ki aza une femme respectueuse et puis arespectaka baninga na ye, tu vois. Na kotala batemps oyo bapasa ensemble na Anse Luzolo, ata ke problème ezali, babandi na bakululu obi na film bango Ursule Peshanga, mobali nde Dadi Kitamba auta film wana, ndenge bango nyonso bazalaki bilongi mabe. So otali Anse Luzolo, ntina eza te, sens eza te. Na mokongo na pese bando oyebaka te. Otali Bakosani wana. Pas moyen, tu comprends? Oye kotala mpe babala richesse bango, tomoni ke non, la vie c'est comme ça. Motu aza na étape sur étape, tant tozokola, makambo nyonso ezochange. À l'époque, babandaki kolata bachaussure oyo bango bazolata lelo te. Ba Anse Luzolo, bamama Kalunga, bapantalon ta macuapa, omoni Anse Luzolo azoya nango, atourne nango, mwasi enge kaka libumu ekota, azotourne nango. La vie c'est comme ça. Mais lelo akomi tala libumu nene, matama, soki bato batali bango oyo ezalaki année 70, tokomi na 60. Ezalaka bongo, c'est comme ça. Mama Kalunga mpe eza bongo, tu vois. Mais il ne faut pas vraiment koinsultaka bandeko oyo bozosala bango mosala. Tomona mpe bandeko na biso mosusu banigéria, omoni mosala na biso ya bacomédien bacongolais, pourquoi bapesaka biso valeur te? Po biso moko toza na bakete moko boye, omonaki likambo eza ya moninga, oleke tosoutenir ye, to appuyer ye, tokomi koloba nde ba n'importe quoi na nkombo ya bato wana. Mpe créateur ya makambo oyo nyonso eza nango na richesse. Bien, bien bon, la richesse alobi na ye, mais ainsultaki motu te. Alobi vérité, ainsultaki motu te. Sikoyo bango bainsulte euti pourquoi? Vraiment. Bainsulte euti pourquoi? Mama Kalunga mpe na ngambu nde nayokaki kuna, alobaki ye ako donc babiloko wana na respect oyo napesa mpe Mama Kalunga, na olinga su te. Mama, en tout cas bosala badroit de réponse wana na richesse nani, pardon, Anse Luzola aloba, yo mpe oloba. Peut-être Anse na ngambu na ye abungi, abosani baplace oyo bino bawutaki, baplace oyo bobandaki, bilongi mabe oyo bozalaki nango bino mibale, abosani yango, atali kaka na boto, akomi na po azovivre na poto. C'est pas un problème, poto eza mpe paradis te. Lobi mpe Kalunga na maleme maleme na ye akokoma nde mpe poto, akobonga na ye. Mais mobali ya Kalunga alinga Kalunga kaka na mabe nene aza. Vraiment, eza mpena bongo, alingaki kaka bongo. Soki olobi Anse akomi kitoko, mais Mama Kalunga mpe aza kitoko. Tala kaka babi mpe kitoko, babi mpe kitoko, to babalaka te mpona kitoko, babalaka aza mabe te. D'abord, c'est ça que les gens doivent savoir que soki olingi obala, surtout biso mibali, soki olingi obala mwasi, tobala mwasi mpona beauté. Mpona beauté. Mpona yokaki mpe en plus na bamusicien na biso bacongolais. Imagine toi ke non, moto asila na ye kala, asila kala, sila aza ata na eloko te, alukanaka te. Akomi oluka nini? Visibilité. Ntina bacomédien. Yo esopa yo c'est le scam. Biso toyeba à l'époque, c'est le scam, odiembela siko artiste comédien, puis oleki artiste comédien adiembela yo. Esopa bino. Siko okota likambo par rapport à quoi? Yo oza musicien, bafali okoki bango te, bawela solo okoki. Bango. En plus c'était ye motu na visibilité. Ye motu déjà asila na ye, c'est le aza eloko te po musique asila te. Nga na oleka ebeta na ochange nzela, je te jure, na ochange nanga nzela mpe na so ezalaki ebeta na tinelo, na change na nakotineli mosusu mpo na oyoka yango te, mpo eza makele na fourmi na matoi na nga, na yoka yango te. Parce que yo kozwa droit ndenge nini? Eza biso bacomédien, yoki kota lisolo na biso, makambo na biso. Pourquoi il faut moyeba eloko wana? Ke moi bacomédien bazala badélire na bango, bakoza mpe boye, bafandi na bango pour bamoni baolanda bango su te na internet, baotala masu te. Ya la richesse, obeta eloko wana po ezongisa biso na visibilité, na actualité. Pour la richesse abeti yango. Soki ota yo okoti likambo na bango, ozo insulte Mama Kalunga, lobi omoni Ansi Luzolo na Kalunga basololi, basali fit, basali nini, nzonzing, bajoue mwasi na mobali. Toi, tu vas dire quoi? Ye kuta aza na Otikala na soni, otikala aza na moto abeta. Bana nyonso abengisi, bana nyonso ya maison mère basala dynastie, aboyi ye. Sele osika azala te. Pourquoi? Azodiembela, mais komona ezalaki te, azodiembela, komona ezalaki te. Alors tosalaka biloko te mpona komisepelisa, tosepeli non, tosalaka eloko pour ke tosepelisa Nzambe na biso. Premièrement, nga nasala eloko bongo, nasala eloko te mpo balobi ke bafingaki Rodrigue, je m'en fous, nazala kuna te. Bafingaki yo? Nga te, nazoloba, nasala eloko te mpona nasepelisa bato, bamonaki nasali mpo nasepelisa bango. Non, nga asalaka eloko mpo ke naplaire Nzambe. Eloko naomonake eza eloko naosala, nase sentir à l'aise, Nzambe nango osepela yango, naosala yango, tu comprends? Mais bango soko basala eloko, pourquoi na nsima ya bato baotimbelaka bato, bakota likambo bayebi mutu na makolo nango te? En tout cas, na respect napesa bino baartiste comédien, baartiste musicien, boza bato oyo bovalorisaka mboka na biso. Baœuvre bino bosalaka, babengi bino baéducateur na biso. Na bino toza baéducateur ya masse. Tosala eloko pour ke bandeko mosusu bamona biso ata en dehors ya pays, basepela na biso ke na place bayinaka biso. Ok, basepela na biso na place ke bayinaka biso. RH Mokanzu, kaka yango nde tofandeli Bible oyo La Duchesse afongoli. Tomonaki première session ya bapublication ya bauniversitaire ya bacomédien, tomonaki batangaki baoyo babimaka na bakingani kingani kingani. Tomona su deuxième session, babwaki po mikolo baoboka kaka, babwaki. Deuxième session ebimi ya balesbienne, tokaki babevi bazalaki cité, basila bisalu cité, sila sila bisalu cité, baexi peshanga cité na kati, batangaki na bamama nani ebakata bazalaki mpe na kasi. Nayebi te, na eloko oyo ebimi na deuxième session, est ce que oza mpena sûr ke basere na biso wana bacomédienne na baoyo mosusu mpe balobi baza bapédé, mpo nyonso ebwakami na deuxième session? Nga mpe mo batraitanga pédé. Ngo mpe batraita pédé, tofrapango, mais tokota ngo ata na te. Naolobela ngo te, tolobela makambo mosusu, me nalobi mpo oyeba ke non, bato ya mokili baza capable ya kosala nyonso mpona kodétruire image ya bato na Congo. Pour ke bakomisa célèbre lelo, il faut balekisa na étape ya moquerie, bacritique yo, soit babomi yo, bamotelo eloko, basali réputation na yo, après bakomi so célèbre. Soki kaka lepamba boye, ota osala makambo malamu, basepela na yo te. Ok. Tu comprends? Basepela na yo te. Voilà, tozongi kaka na question wana. Nayebi te, selon RH Mokanzu, oza motu oyo mpe ofandaka fandaka trop na baartiste comédien, oza mpe journaliste oyo olandaka makambo. Nayebi te, selon deuxième liste ya deuxième session nde ebimi, est ce que RH Mokanzu ayebi mpe baoyo mpe baza na kati balesbienne to ndenge nini? Première liste nano ebimaki, nazwaki vraiment temps te ya kokota bamakambo wana. Deuxième session mpe babwaki nyonso. Babwaki na deuxième session oyo bango babwaki. Bon, motu azala lesbienne ou pas, eza vie privée na ye, ou pédé, eza vie privée na ye. Nakoki vraiment kokota vraiment na kati ya bavie privée ya bato te, tu comprends? Soki motu azo se sentir à l'aise na kilesbienne na ye, pourquoi ce que omema yango ntina na internet? Bosala yango en cachet, obimisa na internet pourquoi? Bakombo ya bato bacité na kati ke baza balesbienne, c'est que ye moto acité bakombo na bango, po babi ndoki ayebaka moninga na ye ndoki, tu comprends? Mpo ngaka nde naza nanga boye, naa nanga ndoki te, nakeyebake yo oza ndoki ndeni, tu vois? Nayebi nanga naza nanga pasteur te, nakeyebake bapasteur basala ndeni, stratégie nini bazala pour ke mabonzi ekota ebele na église, nayeba te. De finance na di domaine, c'est moto oyo acité bakombo na bango, c'est que ayebi, bayebani bango nyonso ke oui, baza balesbienne. Yango abimisi bango ke oui, baza balesbienne, tu comprends? Ouais, donc wana eza makambo na bango moko. Nga nakoki vraiment, nakoki vraiment, pardon, mes excuses, nakoki vraiment kokota vraiment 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 te na profondeur. Mais eloko naloba, moto azala lesbienne pas, eza na makambo na ye. Mais tomoni, okoki kokota makambo wana te, mais tomoni septième bagarre, ye moko aleki na média na Congo, Congo Liziba TV, pa Lekechu, avoué ke azalaki lesbienne, abebisi ebele ya baactrice ebele ebele ebele, akotisi bango na monde wana. Mais yo olobi okokipe yango te, mais tobeta no osili yango, omoni teke La Duchesse mpe azalaki ye na Repentance ya solo, balekela yango na média te. Repentance ya solo, baloba yango te, ekoloba yango na miso ya bato, bato bamono ke se repentir. Ezalaka mutu na Nzambe na ye. Nazongi directement epai ya mare na nga, septième bagarre. Septième bagarre, soki amoni ke abebisi bato na kati ya comédie, baartiste ebele bakóma balesbienne, c'est mpo na ye. Ere asali repentance, amoni ke ta na ye ekoki, Nzambe abengi ye aservir sikoyo Nzambe. Je ne crois pas que non, nani atiki lesbienne, atiki façon ya kolata. Nga nasala na ye émission septième bagarre, natuni ye question: nazomona o toujours na kilote olataka, ozalaki mobali comme les garçons, oza loka mobali, qu'est-ce qui prouve que osali nini, ochange? Alors alobi na baraison na ye: non, habillement eza motema te, Nzambe atala motema, atalaka habillement te. Ere ye amoniki abongoni motema, azela mpe ngonga baninga. Ta ya baninga mpe ebeta lokola ye Nzambe abengaki ye mpe babenga ye. Abandi soki okosite bakoma bato abibisa soki alanda bango na privé po apekisa ye mosusu baoyo akolanda bango na privé na media, akolanda bango na privé. Pourquoi yo otiki mosala ya kilesbienne? Nga soki naza ndoki, natiki mosala, natiki ndoki na nga, donc nakokota lisusu makambo ya bandoki te mpo nakomotela siko Nzambe. So omoni nakomi kolanda so balesbienne, bandoki, nazozonga toujours nsima na bango, nakela bango baproblème. Bachange motema te. Ere ye achange motema, moto abengi azali ainitie bango. Ere ye abongoli motema. Ainitiaki ebele ya bafille. Ere ainitiaki bango, oui. Ye mpe eza na moto, peut-être akotisa ye na vie wana, mais abongoli motema te. Nzela moko na moto wana ye abimi na monde wana, baoyo ainitiaki, est ce bango mpe baza d'accord ke lokola yo moto okotisa biso na makambo oyo, lokola yo obimi, biso mpe tolandi yo, tobimi? Susi na ye eza nini? Bato wana mpe babima na vie. Oui, babima na vie wana, babongola mpena mitema. Kasi soki aza alobi bongo, eza nango mabe te. Problème eza ke non, atika bango mpe ta na bango ya Nzambe ebeta, Nzambe mpe abenga bango, bango moko baotika, ezala vraiment bien ke awa kosala bango bazali nano te. Nga na bongo motema, bino mpe bongo na motema. Non, ezala bongo te. Les jours Zaché, soki Zaché abongola motema, ezalaki les jours te oyo nani, comment il s'appelle, la Bible, nani, Samuel abongola motema. Non, donc moto na motu aza na temps na ye, moto na moto aza na temps na ye. Septième Bagarre abongoli motema, oui, otiki vie ya kilesbienne, merci mama, mais ezala vraiment bien soki ochange ata accoutrement na yo, tu vois. Po nga so namoni kaka Septième Bagarre boye na nzela, ata alobiki abongi motema, non, ndima nanga te. Alobi afibi fibi soki banini basi ebele, donc Mais kilesbienne déjà eyeba nango ke bafibanaka, kipede mpe eyeba nango ke déjà bato bafibana na bango. Alors ntango ya koleka na TV, aloba bango pourquoi? Yango eza makambo wana kosala yango entre bango. Soki aoleka na TV, aloba bango pourquoi? Moteka bebisi mobali moyo alingi eza te. Bon, nayebi te, mbe mosusu basepela na balesbienne, baza na bango. Amoni mpe alesbienne asepelaka, alingaka abima na balesbienne, mpo nayoka ke bango na ngambo na bango bayebaka vraiment mibali ebele te, mpo baza vraiment na sentiment wana te. Tu comprends? Donc soki moto abongoli motema, Nzambe afungolelaka ye baporte na bandenge ebele. Soki vraiment esolo mare na nga Septième Bagarre abongoli motema, il n'est plus elle n'est plus lesbienne, Nzambe akopambola ye, azwa mobali ya bien. Mais atika mpe bandeko oyo oyo ainitiaki na vie wana. Le jour bango bakocomprendre mpe ke no, vie oyo eza mabe, bakobima. Wana eza appel ya Nzambe abengi bango ke alandaka bango, atanga bakomona bango à tout moment. Wana eza soki azolinga acréer buzz, azala toujours na actualité. C'est pas bien, c'est pas bien. Soki otanga bakoma bandeti, atangi bakoma noki, baesili peshanga, basila bisalu te, Belvie, bato kutu mwana nayebi na te, pure sœur nanga que j'aime beaucoup, donc nalinga ye. Na bien Aida. Bellevue abimaka na Aida. Mokili lelo balinga jamais komona bato mibale mibale, tu comprends? Jamais na vie bamona bato mibale mibale. Soki bamoni bino kaka bobima mibale, bolata ndenge moko, boza ndenge moko, mpo bacréele bino problème, bacréele bino problème. Bakongoli baza bongo, tu vois, balingi vraiment bavie ouvert, bato balingi bafutilité, mais eza propre te. Biso baartiste comédien, mosala na biso eza toéduquer masse, toédifie bango, topesa bango le meilleur na biso, ke bana oyo baotala biso na bandako bazala mpe ata na sentiment wana ke un jour bakuta biso na groupe. Biso bakuti daa mbindo na kati ya groupe na biso, place biso mona toza boyokani eza te, tosala makambo entre biso mpe toleki na média, tolobi yango, esopa biso. Bino bomona nde baartiste baivoirien mpe banigéria baleki na TV, baloba babe ya moninga na ye. Non, mais baza na badélire na bango ya makasi, basalaka entre eux, mais na scène bajoue normal, basala normal, mais baza na baguerre d'esprit. Pourquoi pas biso mpe tozwa ata eloko wana, tomema yango mpe na culture na biso? Ça sera vraiment bien. Ok, merci beaucoup, ekosala bien kaka yango. Bible, Bible evesami bila na Grèce. Bible eni tokitalatala, les grands colonisateurs mikolo aza na Grèce. Bible déjà no nsima olande moko capable elamba na elamba. Thérèse aleki avoué ke abotana Dudu Su. Dudu Su. Ouais. Mais c'est que kaka maman la duchesse alobaki aka na raison, hein. Est-ce que vous comprendre nga, mon frère? Moi, j'ai bien dit que yo oza na comédien ndeti nga, tojoua na yo bafilme, nayebi ke soki okowanga nano na TV wana etali yo, mais en soi, kati na yo, tu le sais trop bien que non, makambo wana déjà ezala nango, makambo wana eza peut-être mpo oleka yango wana etali yo, wana etali yo, mais yoyebi trop bien que non, makambo wana elekaka nango, c'est entre nous, tosala yango ya kobomana, bato bayeba te. Pourquoi? Po toza na babasi na poto, basi baza na bamibali na bango ya poto. Yango mpe biso mpe na bozoma na biso mpe tokosaka bango, tu comprends? Mpo bango mpe bakosaka biso, basi ya poto mpe bakosaka biso, mibali ya poto mpe bakosaka biso. Olga mpasi, la fille ya Katalonga naturel de Paris, mama na Farel wana, mwasi na nga, mwasi na nga, mama Farel Gigel depuis Paris. Je te salue. Osalaka te nde bacomédien mosusu. Te, ayebi na ye, ayebi na ye makambo elekaka na biso. Aloba na ngai eloko, à tout moment nakenda tournage, abengaka: "Papa, nabondeli mpo na yo, Nzambe aprotéger place okei, bamama na Jour abengi na poto, jour abengi na poto, alors changer face te. Te, na changer na face te. Mwasi na nga, nalinga ye ka bongo, na changer na face te. Aza ndoki te, aza elima te. Elle m'a aidé vraiment pendant 2 ans, elle m'a soutenu, asoutenir nga ti lelo. Alors je l'aime bien. Naza na ntango kosala mabe te, parce que la Bible nous dit: soki moto asali bolamu, il faut kozala reconnaissant, ata na eloko ya moke, ata na 10 fois na ya pamba oyo apesanga na lia. Donc naportaka ye vraiment na motema. Toyiba miniti moko moke. Yango toyiba miniti. Ya Thérésia. Thérésia alobi na ye mabe. Thérèse alobi makambo so omoni ke makambo la duchesse alobaki yango dès le départ, nga nalobaki que la duchesse alobi na ye mabe te, alobi vérité. Mais pourquoi Thérèse ayamba moko anoson kaka le jour oyo makambo kaka ezo to mpe actualité ekoti ya makambo ya la duchesse, Thérèse ayaka? Yango nalobi ke tosala ngo en coulisse, entre biso na biso. Nde tosali boye, tobotinga na yo, ezala biso baza na kati ya bagroupe nde baza na babota wike. Aza na mwana kingani, mais papa mpe akenda kotala mwana na ye, apesi ye mbongo na ndenge ya kobomana. Pourquoi balingaki te bato bayeba bango keno balinganaki na kati ya groupe? Non, bolingi okipa place te. So bolingani, bomoni keno. Mais comment je nga na bizarre na sens que pourquoi kaka lelo lelo nde? Kasi alobi yango pourquoi? Parce que mokonzi na biso Mike la duchesse abimisi bavérité nyonso. Yango esali ye mpe bosolo na théâtre. Bosolo na c'est internet na ndoki. Bosolo na théâtre. Bosolo na théâtre. Donc comme sikoyo na système affaire wana, papa tia maboko likolo. Yango omoni ya leki aye koloba mpe vérité, bosolo na théâtre, aboti na Dudu Supu. Kasi Dudu Supu aleka na TV, alobake non, abota na ye te. Omoni teke Dudu Supu abala ye mpe abali déjà, pourquoi olobi eloko abonga? Kasi alobi yango pour ke bayebake ye mpe Thérèse ani aza na ndako ya libala, aza na mwana Dudu Supu. Bayeba bien Dudu Supu, le jour ya kokufa, bana yo bayebake toza na ndeko na biso moko boye epai ya Thérèse. Tu vois, bana ifale bayebanaka. Bana tobota na ndenge ya sanité, na ndenge ya théâtre, il faut boyebanaka mpo baa bandeko, tu vois, ba bandeko. Vraiment, Christelle Tatete kitoko depuis Paris. Tosote kota tonga, tobosana Gabi, mais romeli misaso toyibaka ata moke ya Gabi Tumbatumba. Aleki kaka na Kongo Liziba epai ya ndeko Lekechu, alobi ke soki kobima na bana mike, ngai nakobima na babana mike te, mpo aza age wana mwana, me mpo aza leki ngai nakolona, mpo nga Gabi nalinga na nga. Mpo asi, pardon, loba nini nabani na makambo mosusu awa, pour que moso asala bongo mpo azala toujours ya Gabi, tu vois. Aye babengaka ye na Enjulu Kabe ya Gabi ya mokolo. Mbiaka. Mokolo mbiaka wi, mwana ye aza mokolo na nga, tu comprends? A mokolo na nga ya Gabi ya mokolo ndenge aza wana, tu comprends? Mais soki mwana aza mokolo na nga te, tokozala près ou bien génération. Mais biso tu comprends? Mais soki ya Gabi aza toujours kaka ya Gabi mpo alingani babiloko wana ndenge alobi eni kaka ye, tu comprends? Azonga, azwaka babiloko wana. Kasi po azala toujours, azala jeune te, azala mpe kaka toujours jeune. Aboyi na ye azala, azala nani, akoma koko avant akoka kokufa pamba. Lelo bato akoma koboya liwa, aya kokufa pamba. Yango omoni ke ye amoni ke non, il faut azwaka bana mike mpo azonga, azala toujours jeune, azala mpe toujours jeune ndenge aza wana. Mais eza vraiment propre te, eza dignité. Eza dignité te na respect na yo. Okolisi déjà mwana, nde mwana akoli, akomi kuna ya Gabi, oleka mpe na TV, oleka mpe oyebiki eza, oloba mpe ke non. Siko opi respect ya mwana na yo. Siko soki ezaki mutu, par exemple mwana moke alekaki, alobi ke ngai nabima na ya Gabi, elingi esalo ndenge nini? Mais tema ye moko alobi, biso mpe tokuyeka ide na ye, eza nango bien. Ok, ta amoni soki Gaina amoni ke mama na ye, mama na ye ayebi sikoyo ke mama na ye abima nde na bana mike. Donc ata akuti mama na ye un jour na mwana moke, aloba na ye te, acréer na ye problème te, po ayebi ke bu ya mama na ye, mama na ye asepelaka azala na mibali ya bongo ya bana mike. Donc ata ye epa na nga, eleka nango passable, aye epa na yo, eleka nango, ye epa moto nyonso, eleka nango, parce que asentiraka à l'aise na bango. Mais c'est pas vraiment propre que moi j'ai ma maman, namona mama na nga aleki na télé, alobiki abima na bana mike. Tu vois, esalanga vraiment vraiment mabe. Je sais que mwana ye mpe place azali, aza Esalaki touché. bien te. Esalaki mpasi. Évangéliste À un moment là, nayokaki mwana na ye alingaki abala na soki na fille moko mpe ya comédie. Camarade na ye. Camarade na ye atelemelaki yango: "Yo oza mokolo no, mwana nga te, eza mokolo, ezaki ndoki." Est-ce que ye azolinga bana ndenge nini azolinga bana ya bato ya mikie? Seke nde aza ndoki, seke nde aza ndoki. Ah bon? Ye ke nde aza ndoki, aza nde mabe. Ye Donc, ye alingi ya ye te, adétruire bana ye ya abebisa baninga, lika ya baninga. bana na mwana ye azala bien, seke eza mabe, eza vraiment mabe. Donc eza propre te. Oyo omoni ke eza mabe epa na yo, kosala yango mpe na baninga te. Donc ya Gabi, sœur na ngai, nalinga yo mingi, nayebi ke oyambanga na tumbatumba na tumba ta yo moko mpe na kati ya tumbatumba, totumba na biso. Mais vie na yo osalaka so osantaka eza à l'aise na bana mike, eza vie na yo privé, c'est bien bon, continue yango. Mais kopekisa pe te mwana na yo abima mpe na bato ya mikolo, po mwana alandaka lokolo ya mama. Si. Telle mère, tel fils. Vraiment, tokomi na so na suka. Oyebi kaka ngonga ebende ebelemi ebelemi. Je pense que na oyambaka RH Mokanzu eza mbala liboso te. Tobanda koyambaka yambaka ye mpona baanalyse, mpo aza confrère moko mpe tobeta baanalyse trop trop, etalema trop trop. Voilà. Merci na baye oyo bolingaka biso. Bocontinue toujours kos'abonner na Congo Source TV. Ntango ozos'abonner, kobosana te oactive cloche ya notification pour ke orataka baactualité to news to eloko moko ya sika ekoti na chaîne na biso te. Nabosani te kopesa bambote po tokomi na so na suka. Avant napesa yo mot de la fin, bambote ebele mpana na Libaya, la couleur d'origine depuis Paris. Et pourquoi ntango nabwaki na Paris, je vois directement Olga Chanel Bilengi.com. Donc boss Yves, ye moto apesi biso espace oyo juste. Donc je pense que oyo eza mbala liboso te tobanda oyaka yaka awa. Talaka Congo Source TV, makambo ebele ebele. Mot de la fin na yo nango, banuméro téléphone na bayo oyo balinga bacontacte RH Mokanzu, oyo mpe bakolinga bakofélicité na makambo alobi, to mpe bakolinga bakangisa RH Mokanzu mpona pandi pandi awa ya yo, à vous la tête. Voilà, merci beaucoup na bandeko bozwaki libako kolanda biso. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de notre émission. Là, je tiens aussi à remercier, ah, Babi moto asali yo bolamu, faut toujours koremercier ye makasi. Esalaka bien Débora Esengo. Déborah Esengo. Beauté osalaka no batapoto bayaya. Merci à toi, ma sœur chérie que j'aime beaucoup. Merci à toi, Sandra, ma sœur, babi mon sang, makila na ngai, tobetaka lisolo nde tomesana, nalinga yo ya trop. Mama na Christian, bientôt là tozala na kati ya bakini, esala vraiment bien. Merci à mon vieux Hermiche, balobi Hervé Dancing, mobile ya moto, l'homme de quelqu'un, je vous salue là où vous êtes. Mbote ebele na Rimbe Basimba, bato nyonso bolandi biso na makambo nyonso oyo, analyse oyo biso tosali, tolobi oyo biso tokoki kopesa comme conseil na baartiste comédien. Eza topesa mpe kaka conseil, oui. Eza que boza bana mike te, boza bamikolo oyo bozosala bino moko boyebi yango. Mais soki yango mabe oyo biso tosala, ndenge ndeko na biso alobi yango, ezomemela biso liwaki, baartiste comédien tokufa avant l'âge, tokufa à tout moment. En tout cas, tozwa ata na biso kobongola motema, tosala repentance soki ilesibienne eza na kati. Bato mpe balobi: "Oh, mama na ngai, nani septième baga azolinga ke bobongola motema." Donc soki mpe ekozala bien, bino botrouve ke eza bien mpona bino mpe bokolanda ye lokola ya bongo motema, bobongola mpe motema po ye moto akotiaki bino, bolanda ye. Mais soki bomoni mpe ke eza mabe, donc c'est à vous-même de juger. Biso toza wana te. Mais conseil comme conseil, tozala na bolingo malgré badélire na biso, topesa baninga respect. Vie nanga Hans, merci beaucoup à toi, mon confrère, na ndenge oyo ya minga mpona invitation, esalinga vraiment plaisir. Et pourquoi pas bapesa merci na espace oyo bayambi biso epai ya boss Yves, epai espace JC JC, hein, pardon. JC, espace soki JC. Olingi omela masanga malamu ya malili, yaka na espace JC, bayamba kozala vraiment bien. Merci beaucoup. Vraiment, ka nde na complété koto wana, espace moko kitoko, VIP. Donc otali na image nango oleli. Donc baservata bia baza awa. Donc omona pena ke ofandi, non seulement kaka komela, mena ya kolia ezali. Ofandi mpe oyoka mwa mopepe, mwa fraîcheur ya banini, tala kaka climatiseur. Merci beaucoup na Gloria Makana depuis Luanda. Joyeux anniversaire, na mieux tard que jamais. Merci mpe na baoyo tout balinga Aigle de la Presse. Merci mpe na baoyo bolingaka chaîne na bino. Bocontinue toujours kos'abonner. Quant à moi, Aigle de la Presse, je vous dis ciao, à nous revoir à la prochaine numéro. Bye bye.